Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Oh, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Oh, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa, Yesu azali yawa na biso. Yemba ya solo, Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu, Yesu elombe nanga. Alleluia, Alleluia, Alléluia na Yesu. Alléluia. Voilà, shalom, shalom, bien-aimés de les Seigneurs. Shalom na ba papa, shalom na ba maman, shalom na biso stozui, bakumala mekoza na biso lisus na tongo na lelo. Na katina adoration, bien-aimés de les Seigneurs, to eko pambola nzambe, to eko tonda nzambe, to eko pesa merci parce que zali nzambe makoti nyonso. Na tongo lelo, bien-aimés de les Seigneurs, ko la permettre ngai na yo, to kwa suskovanda na kata présence na ye. Nzamba pambola biso, nzamba pambola bandeko nyonso oyo bazalaki déjà très attentif. On a posé la prière à tongo na lelo otobengi vac, vrai adorateur du Christ. Merci na bandeko nyonso oyo babungamaki déjà, bandeko nyonso bozo partager, bozo aimer, bozo commenter, bozo bengisa bandeko pona to sambela ilongo. Voilà la raison pour laquelle je vous invite, bien-aimés de les Seigneurs, en ces moments, banda ko adorer nzambe na biso, banda ko kumisaye na kati adoration, na kati loyembo na biso. Banda ko kita na sena makolo na nzambe, banda ko pambola isoko yebi nzembo yemba ilongo na biso. Soki po yembite oyebite bien mes seigneurs banda ka kozwa maloba oyo kumbula komisa yango lo sambo na yo, kota nango na kata lo sambo na tongo na lelo, to prier et to yembeli nzambe, bando beta maboko na kombo na Yesu Christ Nazareth. Alléluia. Même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Et même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Oh, même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Oh, même dans ma famille, Jésus est Seigneur. Oh, même dans ma famille, Jésus est Seigneur. Alléluia, Kulu Yesu. Alléluia, Alléluia, Mwana Nzambe. Alléluia, Alléluia, Yaya banda kotonda nzambe. Na katina maloba ya adoration tozali komatisa na tonga lelo epai na nzambe. Banda ko ebisi Seigneur, même dans ma famille, Jésus-Christ est Seigneur. Même na kati ya ndako nanga, na kati ya makambo nanga nyonso oza nzambe. Totomboli nzambe, topamboli na kombo na Yesu Masia. Seigneur, merci parce que Seigneur Dieu de gloire nazui grâce na tongo na lelo. Ebele bakufi mingi nzambe bazongi na sena mabele. Ebele éternel notre Père, bazali susute, mingi baza malade, mingi baza na kati ya bankokoso. Mengai Seigneur nazui libaku ya kopusane pai na yo. Ya kotombola yo pe ya kopambolo parce que ozali nzambe makoki nyonso. Merci Adonai notre Dieu, obungwanite ozali nkolo na biso Yesu. Tokumisi pe topambole lisusu kombolo na kati ya mabota na biso. Parce que pesi biso pema ya ofele. Na commission nzambe parce que Seigneur Dieu de gloire na la moki. Ebele Seigneur Dieu de gloire papa na ngongo bazaka na sena pongi. Ba misusu nzambe Seigneur Dieu de gloire ba yebi ko susute Seigneur Dieu de gloire ozalaka. Mengai oyo nzambe na zui lobiko epai na yo. Na tondio parce que tu es merveilleux. Merci pour la grâce na yo. Merci pour na bomoko nzambo sali na kata bomo na biso afin que ba papa ba maman bilenge basipe mibali to pusa na bongo epai na yo na nzela ya losambo pona to komisa kombo na yo. Merci Adonai, merci papa obungwanite ozamala mo mingi nyonso ya biso papa tozongisi epai na yo
Toza reconnaissant Seigneur Dieu de gloire ya kopesa o merci pour na grâce na yo, pour na bolingo na yo, pour na banzela, pour na nyonso oyo nzambo saleli biso. Voilà ces moments favorables, éternel notre Père. Toyeko tonda yo, toyeko kumisa kombo na yo, toyeko sanjola yo, yo nzambe makoki nyonso. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans les seigneurs, bandako kabangonga oyo pa ina nzambe, loba na biso, loba na nzambe na biso nzambe alesa yo, nzamba lobela yo na tongo na lelo, kolo abandako mimonisa na kati ya libota na yo, to sambele pa ina nzambe. Seigneur tomitiki mobimba na biso epai na yo, yo nde nkolo ya makoki nyonso, papa na biso Yesu Masia, nzambe tokoyi na se ya makolo na yo nzambe, kombo na yo nde mosantu, kombo na yo nde kumisama, parce que ozali nkolo ya makoki nyonso. Kala ngonga kitoko yango biso papa tomitiki epai na yo, grâce na yo nzambe nde esimba biso. Lobela biso encore Seigneur Dieu de gloire, mimonisa na kati na biso, kembo pe masanjoli, ezongaka epai na yo. Na ngonga kitoko nzambe papa tomikabi Seigneur Dieu de gloire, tosengi présence na yo kozala na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, nzambe oyo tombolama, likolo ya banzambe nyonso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nzambe makoki nyonso nzamba lula, de tosambeli biso nyonso tolobi. Amen. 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 Voilà bien-aimé de les Seigneur tika nzambe na ngai apambola biso epai zomi biso tobeteli kaka nzambe na biso maboko makasi obeteli nzambe no maboko makasi nzamba pambola yo parce que bien-aimé de les Seigneur ezali adoration na biso ya liboso na tongo na lelo na kati ya présence ya nzambe tika kolo apambolama nzambe atombolama na ye pona nyonso oyo nzambe asaleli biso. Papa mama topesi nzambe tata merci tokomisi nzambe pona grâce na ye et pona faveur na makambo nyonso oyo nzambe azali kosalela biso. Bien-aimé de les Seigneur topusani na tongo lelo na kati ya présence ya nzambe tolongaki to continuer mateya na biso baza kote ya biso enseignement tozali kozwa mikolo oyo sur la reconnaissance. Tolongaki bien-aimé de les Seigneur na nzela ya vac tozala encore enseigner na lolenge ya koadore nzambe, tozala enseigner na lolenge ya komipesa epai na nzambe, tozala enseigner na lolenge ya koyoka nzambe pe na lolenge ya koadore nzambe. Vous savez bien-aimé de les Seigneur, mbala mingi tokanisaki lokola adoration ezali kaka synonyme ya banzembo moko ya malembe ezalaki synonyme ya makambo moko boye oyo lokola ya bato moko boye balempama. Or en réalité adoration ezali na profondeur mosusu. Yango par la grâce de Dieu toyeko découvrir moko ya ba sujet adoration pe epai na nzambe ezali bongo reconnaissance. L'adoration sur la reconnaissance. Batalisaki biso bien-aimé de Seigneur uta mokola liboso na kati na définition ba bien biso que la reconnaissance c'est un acte par lequel on reconnaît qu'on a reçu quelque chose ou pour reconnaître qu'on est obligé à quelque chose. Reconnaissance ezali lolenge ya kotalisa ete nazali reconnaissant pambate na recevoir eloko moko na zui eloko moko to pezali lisusu pona kotalisa biso ke nazali obligé na tina ya eloko moko. Bongo nde reconnaissance epai na nzambe ezali ko souligner que ezali attitude moko biblique essentielle o ezali ko transformer vie na biso na kosala biso bato oyoyo tolingi to mona bénéfice to bénédiction quotidienne et ezali leçon yaba makambo o ezali kontourer biso ba épreuve to makambo mwa mingi bien-aimé de les Seigneur na nzela na yango ezali ko renforcer foi na biso na kofungola biso banzela na relation moko plus profonde na nzambe même na kati ya ba difficulté lokola ndenge Paul na Silas bazaki kolakisa biso na kati na prison. Na yango tolobaki epai na biso ke reconnaissance ezali option te mais ezali volonté ya nzambe pona biso ba Kristo ezali pilier na kati na vie chrétienne na biso. Na yango bien-aimé de les Seigneur esengeli moto na moto sengeli ayeba lelo que attitude oyo ya reconnaissance ezali ko permettre epai na biso tozala transformer et transformer ba perspective na biso pe et transformer mitema na biso. Voilà lelo tozozwa les deuxième point. Pourquoi être reconnaissant? Na kati adoration na biso to se poser question lelo. Pourquoi esengeli tozala reconnaissant epai na nzambe? Na Bible esengeli na biso tozala reconnaissant epai na nzambe po na ba bienfait quotidien makambo ya mikolo nyonso oyo nzamba azali kosalela biso po na ba bienfait quotidien. Bien-aimé de les Seigneur, pour remercier nzambe pour les petites choses, la vie, la santé, le salut, oyo nyonso yo moni na tongo na lelo ezali bongo ba sujet oyo esengeli epai na biso
tous à la reconnaissance et pas une Nzambe. Et bon, le contraire, il y a reconnaissance, ils ont ingratitude. Bien aimé dans le Seigneur, laissez-moi vous dire que l'ingratitude est un péché grave. Être reconnaissant détruit ce que l'ingratitude a bâti. Cause à la reconnaissance et pas une Nzambe. Tout et pas une moto. Ils allaient ko permettre et pas une abisso. To buka. Oyo nyonso ingratitude et tongaki. Ingratitude, ils allaient ko tongela biso méfiance. Ils allaient ko tongela biso makambo ebele. Ou ils allaient ke bazali ko longola confiance et pas une abisso. Bazali ko retirer biso crédit. Bazali ko retirer biso confiance. Ou bakoyi ko pesa biso par rapport na eloko auto recevoir. To na eloko auto zali obligé ya kozwa yango. Voilà la raison pour laquelle ce matin, bien aimé de les seigneurs, tukusambele pa ina Nzambe, tukubise Seigneur, je suis reconnaissant pour na oyo pesi ngai. Peut-être bien aimé de les seigneurs ozelaka o adorer Nzambe. Pour na ozala reconnaissant pa na etango yo kosomba nzoko, tango osomba immeuble, tango osomba mutuka ya talo, mais zala d'abord reconnaissant pa ina Nzambe pour na mwana ozwi lelo. Zala reconnaissant pa ina Nzambe pour na pema ozwi lelo. Zala reconnaissant pa ina Nzambe pour na makasi ula mukinango. Zala reconnaissant pa ina Nzambe pour na souffle de vie. Zala reconnaissant pa ina Nzambe pour na koyeba kotanga koloba oyo zali na yango. Ezali moko ya makambo oyo zali ko permettre biso to pusane pa ina Nzambe. Pourquoi esengeli na biso tozala reconnaissant? Esengeli tozala reconnaissant même na kati na ba épreuve. Bien aimé de les seigneurs, esengeli to mona même ba but ya épreuve na biso. Esengeli to yeba source ya ba épreuve na biso. Et bien aimé seigneur, mona ke ezali ko mema biso na nzela ya purification. Lorsque tozali kozala reconnaissant et pas ina Nzambe na nzela ya épreuve na biso, eza ko mema biso purification na ressemblance na Christ, c'est-à-dire ko remercier Nzambe pour na ba bien oyo ezali ko sala nini, ezali ko yela biso na nzela na Yesu Kristo. Ba bien oyo ezali ko yela biso na nzela na Yesu Kristo, esengeli na biso to sala nini, to sala reconnaissant. Voilà tozu Bible na biso na mukanda na Romains chapitre na yango 8, 28, verset 28, qui est le verset 29. Romains chapitre 8, verset 28 à 29. Je lis la Bible au nom de Jésus-Christ. Nous savons du reste que toutes choses concourent bien aux ceux qui aiment Dieu, de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son destin. Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être ressemblants à l'image de son Fils, afin que son Fils fût le premier-né entre plusieurs frères. Bien-aimés de les seigneurs, eloko nini baningi batalisa biso awa, nde na yango makambo oyo nazaki kotalisa biso, pourquoi nous devons être reconnaissants et pas ina Nzambe. Esengeli tozala reconnaissant et pas ina Nzambe pambati, makambo ebele ya malamu ezali ko zala pene ya bae nyonso bazali ko banga Nzambe, benso bazali ko luka Nzambe, ba o Nzamba bengi ba vivre na ressemblance na Nzambe. Esengeli na biso tozala reconnaissant et pas ina Nzambe. Pourquoi? Parce que pour ce qui n'est pas encore là, pour na makambo ezana noté, nous devons remercier notre Dieu comme si nous avions déjà reçu ce que nous avons demandé en priant. Philippiens chapitre 4 verset 6 à 7. Bible biso, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Bien-aimés de les seigneurs, il y a des moments où tu allais tambola sur un sentier parsemé par des épines et des caractérisés nanzela ya ba lutte. Mais esengeli ngai na yotoka koyeba, il y aura peut-être de fois où vous vous sentirez éloigné, vous vous sentirez, bien aimé de les seigneurs, isolé du dispensateur de tout don. Mais esengeli na biso tout s'inquiéter n'est l'eau comme côté. Pourquoi? Parce que nous allons seuls, nous marchons avec Dieu lorsque la peur remplace la foi. C'est comme ça qu'elle est l'eau nanga ki tokota na kata adoration. To banda ko adorer Nzambe. Pona ko banda ko Nzambe, Seigneur toye liboso na yo. Toye papa ko talisa yo, ba souvenir na biso na kata ba prière lorsque biso nous allons ko se sentir face à ba situation. Raison pour laquelle toye ko peso merci parce que na nzela na yango opesi biso ya liboso kimia. La paix de Dieu qui surpasse toute intelligence
ezali kobatela mitema na biso la paix, et c'est ce que nous recherchons tous. Biso tozali koluka kimia, yango nde tozali ko désirer ardemment. Bien-aimés dans les Seigneurs, nous ne sommes pas placés sur cette terre pour marcher seuls. Jésus-Christ est là, la source de pouvoir, la source de force et de réconfort disponible pour Nabiso Nyonso. C'est pourquoi, bien-aimés dans les Seigneurs, ce matin, notre rôle en tant qu'enfants des dieux, nous aussi, ce que nous devons faire, c'est de pratiquer constamment l'action des grâces, car ce sont des manifestations d'amour, des reconnaissances et d'adoration où ils allaient réjouir na katina mitema na biso, puis ils allaient sepelisa Nzambe. Si quand on pambola biso, to remercier Nzambe avant même que la chose arrive, avant même que komana musala pesa Nzambe merci, avant que même olia pesa Nzambe merci, avant même olata et lamba oyo nano yebite bako kabela yo pesa Nzambe merci, avant nan okomana musala, avant obima, avant osala nyonso pesa Nzambe merci. Voilà la raison pour laquelle tomema kilboso na yo ngonga oya kosambele pa ina Nzambe, tozala reconnaissant pa ina Nzambe na makambo nyonso Nzambe asaleli biso. Kolo pambola yo papa, kolo pambola maman, parce que na tongo na lelo ondimi kolanda na journal te, mais ondimi kolanda na mateya oyo ekolisa kondima na yo. Oyo ba pourquoi opesa ka Nzambe merci. Oyo ba pourquoi ozala reconnaissant pa ina Nzambe devant ba épreuve, devant ba grandes et des petites choses. Devoir na biso tanke bana na Nzambe, ezali ko poussa liboso na Nzambe, pour rendre action de grâce na biso. Ko pesa merci pour des petites choses et pour des grandes choses. On Nzamba za ko préparer pour na biso. To sambeli biso nyonso par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ozali mo santo a Israël nkolo na biso. To ko poussa ne pa ina yo na tongo na lelo. To ko tonda o parce que ozali merveilleux. Mosusu lokola yo azate. Nzambe makoki nyonso Nzambe alola. Papa na pamboli kombo na yo. Na kumisio lisusu Seigneur na tongo na lelo, pamba tenkolo ovandi na biskabile ki na bule. Yawe Nzambe tonda na yo na katabo mo na biso. Seigneur merci parce que tango ngai Nzambe papa nazalaki inconscient, Nzambe nazalaki nzokande liboso na bakomba, obundela ki ngai, olongela ki ngai, pe bandi kotambusa ngai, olongola ki makolo na ngai na bambeba, olongola ki makolo na ngai na kati na mitambo na Satana. O permettre pa ina ngai Nzambe papa na yeba yo, na vanda na yo. Na tambola na yo. Voilà ngonga kitoko biso tozwi. Toyeko netola yo. Toyeko pesa yo merci pour la grâce na yo et pour la faveur na nyonso Nzambe saleli biso. Yawe papa to pamboli kombo na yo. To kumisio lisusu mo santo a Israël. To netoli yo parce que ozali merveilleux. Mon côté azalokola yo. Mon côté salaka bikama lokola yo. Nzambe pema na zo tambola nango na zwango epai na yo. Maloba na zo bimisa na zwango epai na yo. Kolona bandi kotonda yo pour na bonne santé au pesingai. Nzamba makoki nyonso na taliba misusu bazana bopito. Na taliba misusu Nzambe papa bazana ba morgue. Na taliba misusu Nzambe papa bazoko kata koloba te parce qu'azo pema na bonbonne. Mais ngai lorsque na lamuki Nzambe na se retrouver en bonne santé. Na se retrouver na zo tambola malamu. Na se retrouver Seigneur Dieu de gloire na zo bika na sena ngolu na yo. Papa na za reconnaissant. Na zo ngepa na yo. Na ekopesa yo merci. Bulingo na yo Nzambe kimia na yo nkolo na biso. Nde umeli na kata mabota na biso. Seigneur to ekopambola kombo na yo. Eko kumisa yo Nzambe na makoki nyonso pona ngonga malamu nkolo pesi biso. Yawe papa tozongisa nini epai na yo soki merci te. Topesa yo nini Nzamba makoki nyonso. Toloba nini liboso na yo nkolo na biso Yesu. Nzambe na bomoi mosusu lokola yo azate. Papa bikamo ezali kaka yo. Nzamba makoki nyonso eza kaka yo. Voilà la raison pour laquelle Seigneur toyeko peso merci. Toyeko tonda kombo na yo Nzambe. Yo nde ya mutu ya pona biso. Tala tongo malamu yango yo Nzambe, to sopi mitema na biso. Tala tongo yango yo Nzambe, to mibwaki lisusu éternel, Nzambe zala na biso. O mokonza mapinga na lola, ezali kaka yo Seigneur. Obundelanga bitumba mota mokili ayeba te. Obundelanga bitumba o mota mokili Nzamba bundelanga ite. Seigneur Dieu de gloire papa, na pusani liboso na yo Nzambe. O papa tika mo santo Seigneur Dieu de gloire, ya Israël ezali kaka yo. Yo nde bolingo na ngai. Tika na banda kokomisa kombo na yo. Tika na banda kotombola yo Seigneur. Liboso ya kiti na yo nde ngai na ye. Alléluia ya banda ko adorer Nzambe na yo Jésus. Nimonisa nanga nalingi na mona yo. Kolongai na yo kelaka posa na motema nanga. Nimonisa masia kolo omemaka esengo na baeba pesi yo mitema mobateli na nguya
yo nde mai malobiko oyo esilisaka bato posa ya mokili oyo. Liziba ya lobiko kati na mai maso mapesameli mpe bato na poni yo Nkolo Yesu. Mimonisa masiya Nkolo. Nga nazwi elonga epa na yo moninga nanga, yamba libonza nanga, etondinga na motema tinga masanjoli Yesu. Yanga nyonso ya motuya eza na yo Nkolo, osimbi bomoi bwanga na bolingo bwa yoyo moninga na se ya ngolu. Yaya bando tundra nzambe na yo yebise Seigneur merci pambato moninga na se ya ngolu na yo Yahweh. Oh papa nazo pambola yo pambate nde nyonso na ngai. Papa na nzela ebolingo na yo Yesu Masia Nazareth ngai na zwi bomoi ndengai na zwi kimia. Oh papa nazo tombola kombo na yo merci pour na tongwa lelo nzambe. Oh Seigneur Dieu de gloire mosusu lokola yo azati nzambe na bandiko zala reconnaissant liboso na yo pour na moi onga na moni pour na butu Seigneur Dieu de gloire nga na otai kolekisa. Oh nzambe na makoki nyonso na bandiko pesa yo merci éternel. Oh nzambe na makoki nyonso mosusu lokola yo azate papa na pusani liboso na yo nzambe na pusani liboso na yo éternel naza reconnaissant nzambe pona ba épreuve na lekisaki moto abimisi nga ezali kaka yo. David alobi na biso tu m'as fait sortir vivant du milieu alléluia de mes adversaires. Nzambe merci parce que na lekaki na bitumba yo lungisaki nga nzambe nazotonda kombo na yo. C'est toi qui es ma force, c'est toi qui es Seigneur Dieu de gloire, alléluia mon Père. Nzambe nazotonda yo. Merci Jésus, merci papa. Bolingo na yo nzambe nde bundela ngai naza reconnaissant. Je ne manquerai de rien éternel quand toi tu es là. Voilà Seigneur Dieu de gloire papa. Nalingi te makambo saleli nga nzambe eleka inaperçu. Merci pour na bomo yo pesi na bana, opesi na molonga ni nanga, opesi na bandeko nanga, opesi na libuta nanga. Voilà Seigneur Dieu de gloire. Na ye Seigneur Dieu de gloire liboso na yo komitika komisopa afin que Seigneur Dieu motambusi malamu ezali nde yo, musikoli malamu ezali nde yo. E papa na bomoi yondo zali nzela ya bomoi nanga, yondo zali nzela ya losike ya lisekwa, yondo zali nzela ya bomoi Jésus. Papa na pusani liboso na yo nzambe ya makoki nyonso na banga nani yonde nzambe na ngai. Voilà tongo lelo Seigneur na bandiko bonzango epai na yo tala tongo na ngwa lelo na pesi yango epai na yo ya bisike zali yo banda ko sambele epai na nzambe kaba tongo na lelo kaba banzela na lelo banda komitike epai na nzambe. Papa zala reconnaissant epai na nzambe sokozo kende musala ezali nzambe sokozo salaire eza nzambe sokozo futela ndako ya kitoko eza nzambe. Zala reconnaissant yaya ebele lokola yo batanga me bazwa musala te, ebele lokola yo baza basi kitoko mibali kitoko me bazwa mabala te lokola ya yo, ebele baza mibali kitoko bien aimé de le Seigneur me baza na ba problème, baza na ba malformation, baza na ba déformation, baza na ba maladie incurable. Ebele bien aimé de le Seigneur baza kimia te parce que bien aimé de le Seigneur libote za komitungisa makambo ezo simba te me yo moto zwi ngolu epai na nzambe banda kotonda nzambe yebisa nzambe papa ngai na pusani liboso na yo na komisi kombo na yo na pamboli nzambe pona grâce na yo na tondio pona journée kitoko pesi ngai na pesio merci éternel. Yahweh papa nazotonda kombo na yo, Yahweh papa nazokomisa yo parce que tu es merveilleux. Nini ngai nzambe Seigneur Dieu de gloire papa na kiko pesi pai na yo Yahweh na pamboli kombo na yo. Merci pour ces moments favorables, merci pour ces temps merveilleux. Nzambo pesi ngai nazala reconnaissant liboso na yo na ekomi kabanzambe na ekomi tikalelo na kabi journée na ngalelo na kabi musala nanga na kabi banzela nanga na kabi nyonso nge pai na yo. Mo santo Israël ezali kaka yo, nzambe makoki nyonso ezali kaka yo, yondo tambola kana biso, yondo mimoni saka na kata mai manso o nzambe toza kusala papa tobundeli pai na yo Seigneur. Kombo na yo nde papa na biso, kombo na yo nde nyonso pona biso Yahweh to mipesi mobimba na biso to mitike pai na yo. Mo santo Israël ezali kaka yo, nzambe na tondi yo. Merci pour ce moment favorable, merci éternel. Na pamboli tongo nanga lelo, na pamboli musala na ngai, na pamboli banzela na ngai epai nazali kokende nkolo zala liboso na ngai
talisanga inkembo na yo. Zala na biso Seigneur. Naza reconnaissant que yondo zali mobateli, yondo zali chauffeur, yondo zali pilote, yondo zali papa nanga, yondo zali nyonso ponanga. Tu prends bien soin de tes enfants. Seigneur, zwa soin na biso. Ngonga kitoko biso tozwaki. Yawe na kata présence na yo. Ezalaki pour te dire merci. Ezalaki pour na koya Nzambe. Kosangisa maluba na biso. Ba bienfait na biso. Kosangisa ba bitumba na biso. Kosangisa ba victoire na biso. Kosangisa makambo nyonso Nzambe osala biso. Présence na yo na kati makambo na biso. Otika biso te Nzambe. Nyonso na sangisi yango. Na ekopesa yango na kombo moko merci. Na okokate nkolo na ngai. Oyebisa yo nyonso yo sali po na ngai. Na okokate koloba nyonso yo monisi po na ngai. Kasi nkolo naza Père de gloire moto oyo. Naza reconnaissant liboso na yo. Na sangisi nyonso. Na pesi yango kombo merci. Na pamboli yo. Kolo ya makoki nyonso. Nzambe alola. Papa ya bana. Nzambe asalaka bikamwa. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe makoki nyonso Nzambe alola. Papa wasangisi biso. De tosambeli biso banso. Lokola moto moko tolobi amen bala misato. Amen. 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 Tolobi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Le bas oui, le bonheur et la grâce. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tout le jour de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, et tout Sambeli Tolobi. Amen. Voilà, bien aimés de les seigneurs. C'était là la voix de votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Motonine onzamba telemisi na tongo na lelo na katena lo sambo pona komema biso na présence Nzambe. Kula pambola biso journée malamu musala malamu epa nyonso tokotambola tobila Nzambe tozala reconnaissant na nzela baction de grâce na biso tozala reconnaissant epa na Nzambe pona makambo nyonso Nzambe asali biso. Soki kola Yesu Kristo Nazareth azongi te tokutani biso nyonso na midi na kata lo sambo na biso tobengi Golgotha pour que totonda Nzambe topambola Nzambe kola Yesu Kristo Nazareth abatela mabota nyonso. Merci et ciao.